Peuple congolais, Bokoto, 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 Bokoto TV, l'air est grave, peuple congolais. L'air est grave, l'air est grave, peuple congolais. L'air plus que grave, l'air a sonné. Bokoto, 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 Bokoto. Ban à Paris, ban à France, ba diaspora nyoso ya France, boye bake, l'air est grave, l'air est grave, l'air a sonné, l'air a sonné, ya l'aura sokoko nde makambo, ou boye ya l'aura sokoko, sala ayo mokili, bokoto, bokoto, bandeko bazan Allemagne, bandeko bazan Angleterre, Bandeko bazali na Brésil, Chine, Canada, Autriche, Danemark, Australie, Norvège, Suède, Luxembourg, partout ba Congolais bozali, Bokoto, Bokoto, Tivinde Makambo, Ouezabina Makamba Mikolo, que tous les Congolais bo s'abonner parce que Makambo est grave, au monde tozo le cas, toujours on dirait que. Na Facebook mezo beta ma directement na YouTube parce que oyebite microni ne bakono bomawa yambo yango na préférer na ngana sala kana na ndako na vandi boy na za na sécurité parce que Congola komi mutema mabe ba congolais Congola ko bomela binu de kona binu moko kaka boy ba pesier 1000 euros surtout le cola Félix et tu le linga de fait peuple congolais okoye bate micro ya nani. Yango na préféré ki naibisa ki pe ya Laura Sokoko mais to tikala toujours na Facebook na biso e bando leka en direct na YouTube Bokoto Bokoto TV moto tout a s'abonner na kati kuna pour comme mesure ya prudence ya vie vie ba sakala ngote nzambe 600% ya vie 90% c'est pas nzambe 10% c'est pas na ngai moko fina mi bate la makasi. Talanige babuma bale moloto, talanige babumi ba frolbe chibia, banani babumi ale moloto, ba kongole proshinae, banani babumi frolbe chibia, ba kongole, nana boma rosi mukeni, ba kongole, yangona prefera ki ba kongole, tu bazana Brazzaville, na Pointe Noire, na Angola, na Luanda, epa ya lora sokokonde makambo, yangona prefera ki, nasale loko na ngai moko, nasale loko na ngai, na sala garandako na kuya na jo information na l'équipe directement ya mwana merci mingi ba kongolo bazana Abidjan Cameroun Uganda Tanzanie Kenya Guinée Conakry Guinée Bissau Togo Nigeria Ghana Malawi Zambie Mozambique Afrique du Sud ba kongolo tout bozola na ngai na Facebook vous abonner na Bokoto Bokoto TV on est sur les cas directement na YouTube merci na ya Laura Sokoko nzambe abatela yo na ba effort nyo soza ko sala pona bitumba oyo il fait to gagner guerre bande ko nanga moto ko sabinote o moto boketo azolo babilo baluba to ko gagner bitumba oyo ata e umeli e ko kisama po sala biso zalaki to kanga bando kinyoso oto bandai kolia na bango oto bandaki kotambola na bango lelo vérité bimi yango tozongi sur le kumwe pa tata nzambe bakoko na biso babandai kobenga e mungu baba papa nzakomba papa nzapa papa kongo pe ayoka ka bakoko na biso tobeleli mwana na e o ayaka na molimo seigneur jésus christ rdc le roi du congo o biso pe ba chrétien tondimela e ba pesa biso deuxième chance to bele likolo mabele. Po mabele omona kebota kabasali ya nzambi ya solo. O bakita na nguya adye tu pwisa. Loko la papa kimbangu, vuluz kimbangu, molimu. O ya bundaka akangami na ndolo, akangami na boma na ba prizo ndenge na ndenge. Ake kusisa misyo na ye na prizo akatanga bakange na 1921. Na 1951, papa Kimbangu akufi na prizo akatanga. Asala 30 ans na prizo. Likolo na bisu yo, na ye kuna. Do, ifetwe ba valer,
ya bandeko na biso babanga ki mindele te. Omoni yo na ye bokubangi sanga te. Timo kile kokufa na ya poto na tike ya moto te. Bana nanga ba ya poto mutafutula bango tike zali tatanza mena bakoko ibakolo mboka na balubagi ke waya mbobima libanda po bato bamona munene anzambi. Na kufuka melaka tatanzambe. Na kutosa bakubitumba ya bakoko nangai, babundaki kuzwa baleki danga barma tungulu, barusimu kilichi manga, bafroribe ya chebe ya, badani botechi, general Ngwala Paz na general Bekazwa, general Mbunza Mabe, Mamadundala, Cedric Nyanzo ya Semola, ndekunabiso akamuna sapu, uba kataye mike mike lukula puaro, na Ivaris Boshabe, na Sami Badibanga, zoka ne Felix Etulolo, azalaka komplicite, na makambo izole kana Kasai. L'air est grave, mande kunangai. Soki bozabu na ba Kongole, uazana misu, mutumoka te nyopite, mutumoka te jimerte, Kongole noso, Zairwa noso, na muma oyu, oya kokota na distraction sa faza kongolete. Oya kokota kutalaka ba théâtre. Oya kokota kutalaka mitakala na internet aza kongolete. Baba tu ba infiltra kongopo na virajo makamonga na bandai koyebi sabino. Botala Félix ateki mbok. Nenga zana kanambe asine bako yende dofe ya kanambe. Lelo to suki wab. Lelo to suki wab. Yangwana peuple kongole Félix aza koyawa. Azoko ali seti feto bumana na bango awa na Bruxelles. Félix Tshilolo ale tshikolo le corbeau renal azako koma le 16 awa. Awa kita aéroport militaire. Ba belge baza ko tester diaspora. Est-ce que diaspora za prêt pour l'affrontement? Est-ce que diaspora akoki ko libérer Congo? Yango tozo benga bande kwa France. Tozo benga bande kwa oya Hollande. Hollande na Luxembourg na Allemagne partout na Londres ba Congolais boel botika ko pesa mabele mokongo botika ko négliger bitumba oyo l'air est grave yango no motubengi tozozwa sale a part stratégie otuzana ngo ya molili tokozwa sale po toya biso wana biso tout ba Congolais surtout ya Belgique na ko pesa bino ba invitation d'ici là ba invitation na place sale ekoya. Et que vous allez bouillir, wana, totalement, 300, 200, tout ça la vidéo, ensemble, pour nous, que la moussa bandeko, ba Congolo, bazan à Liège, que la moussa ba Congolo, bazan en Anvers, que la moussa ba Congolo, bazan à Gand, na la Rivière, Charleroi, Mons, Coutré, Gand, Namur, Bambokize, Belé, na Belgique, Denderle, Aloste, Bambou keze belé awa na Belgique. Ba Congolais, soki boye monde la ko beto masasite. Soki boye motako bo mabino azalite. Yango na bande kunangai, l'air est grave. L'air a sonné. Yango moni, tout sali télévision na biso bando le kana Facebook, direct mezo koto na YouTube na biso. Ça fait Bokoto TV, moutou nyoswa se abonne wana parce que na bitumbo na virage otokon, masuwa ezindakaka pemena libongo. Masuwa ezindakaka pemena libongo. Ife na zala prida, na zala na sentimate, na kozala na sentimate, po bitumbo bato bazo bundisanga ebele, bazo kanisake bako kanisanga mbanga, bako kanisake bako iko timide ngaye. Ngai na kubanga moto mokote. Omoni yo na ye kuna buzabe esclave. Na kubanga moto moko na Kongo anate. Pe moto abangi sakanga azate. Pe abotamite. Pe akuzalakate. Lelo soki ngai. Ndiku na ngai. Yalora sokoko. Tuzane esprit moko. Azubu ne basede pe nge zana. Lobby basede deja. Ezo kota na izini, mendenge ba ebisike kozwa 10 jours, ba cede tozo misa ya bokoto, makambu tutu lubaki, cede gratuit. Ezalaki 1500 cede, men, tan ona keko na ko komande, ba repesa biso 2000 cede. Do 2000 cede wana, tozo kabayango gratuit. Toko tambola na kamera na galerie, toko kota na ba kafe nyoso, toko pesa ba Congolais cede wana, pour mutu nyoso ka ba mesha.
Il fait tout le monde la distraction au peuple congolais. Toroken en France, Toroken en Suisse, Bassede au Kenetine à Londres, Baropesa bateau à Londres, au Balingi Congo. Pour le fil moto tout faire avec sa position, ou bien vous côté ténèbres, ou bien Balingi Congo. Et puis, vous voyez, en ok. Ma belge, ma vendra 80 ans, mon colombo, ma kenara le 4 janvier 1959. Ba Rwandais, na IDPS, ba yé bangoke, ma kamoubaza, Félix et Chilolo, na maman naye, na bandeko naye ba sali, ba yé ba ke ba koupe, ba kongole touze bile. Moutou moko ako zonga sima, azate. Moutou moko ako banga, oya ko finga ngay, bo finga ngay, bo finga. Bolo bobo lingi, bo critique me, na kotika la na vérité jusqu'au bout. Na kotika la na vérité nangai, na kubanga moto moko te. Na kubanga mabilo na sokeza ya tata na yo, na mama na yo, zwa yango tse yango na poche. Me soki mabilo ana, e bota ki ba Kongolo baza na 4 kwa ya Kongo, ba Kongolo baza na Uvira, Bukavu, Goma, Butembo, Beni, Ruchuru, Bunya, partout, Kisangani, Kindu Maniema, Bakongolo Bazana na Bandundu, na Bakongo, na Katanga, na Equateur, na Kinshasa, soki bozo kanisake, boko kangisa biso monoko, boko imile biso boko sali liboma, toko bundela mabele na biso, toko bundela, peuple congolais bolongo la paix. Bolongola kubanga, bolongola kwadore bato. Ndoki, soka alati lamba veri, feto bandoki, alati lamba veri. Motako kiko etimide biso, azate, surtout ndeke nazana ndeko nanga, yaloga sokoko. Nakubanga nani? Nakubanga nani? Nani? Nakubanga motote. Yango turubi bandeko nanga, boye baki le 16 arrivé, Didier Rendez, na roi ya Philippe Bandimi Félix Tshilo li fakuta na na pression mes frères awa tuzana ba pays des droits to na droit ya ko manifester oyaka na tomata mbuma yaka na libanga yaka na maki eza droit na yo bao ba poni kana bango ba kene na kana bango o bazana kan ya peuple batika na ka ya peuple soki batabando bana tu ya bando bolinga ka Congo boya soki ba kasaye ba vrai kasaye o ba moni makamunde kuna bino asali boya to bunda soki bande ko ba Congo o atanga mino so mo Congo ya ba Congo o linga ka Congo senga de ya congé constata mal gastro et capacité de travail maladie senga yaka bande ko nangai boye bango ke l'air est grave. L'air est grave, bande konangai. Makamboyo, mon atiseke da salibiso, do andimi, lobito marchaki nae, azo benga kanambe Rwande, papa na benga ki bo benga langai, petit Rwande, bo likote, oa ko kange langana fute mbongu, melelo andimi ba Ruberwa, andimi ba Vital Kamere, ezali grand humiliation, bande konangai. Yango turubi ba parti politique nyoso. Oya yebiki azali mwana ya lamuka. Oya lamuki. Ayebiki na lamuki pona bundela mabele nangai. Na lamuki pona defendre bomo inangai. Na lamuki po deste nangai feza la bien. Na lamuki po lomina zonga Kongo. Ere yango yango yu ya kukoma histoire ya mboka na biso. Peuple congolais. Motoa bangi sabino te. Bana lamuka. Bana ya MLC, ya Jean-Pierre Mbemba, Ngombo, Igwe, bandeko ya MLC, obozara na sima Jean-Pierre Mbemba, botiko bombana, bobi mato, bo lakisa, vrai résistant, ba vrai le combattant, bo bangate, bo sala hypocrisite, bo sala hypocrite, oya yebi alingaka changement. Oya ebi kaza na kati ya changement les 16 les 17 tango tokoyi sa no direction place to sala ba sitting ezabo toya ebele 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 peuple congolais toya ko défendre tu imile criminel oya te kimboka bande ko ya SID
Oh, tout baïebi qui bazala kata parti et sidé. Bazali si maya président Eli Martin Fayulu Madid au peuple congolais pour naki na 62%. Boya na Belgique, bovana na France, na Belgique, na Allemagne, na Londres, bofuta déjà batiqué, bino tout na Bruxelles. De tout le bas, il tout ta rouge et tata rouge na moutou, na loboko, tout la ksa signe, tout bundana ba koko na biso, tout bundana nzambo a salaki Congo, parce que trop c'est trop, trop c'est trop. Bande kope ba na sima ya Mozito, bande kope ba na sima Moïse Katumbi, bola na kaka na sima ya Moïse Katumbi te, bino tout bo bima, bo banga te, bo zala ba hypocrite te, bo ya to défendre Congo. Congo toi kana mabele moko tata na biso Congo mama na biso Congo ndeko na biso mabele a Congo boya tozala wana biso nyonso yangwana peuple congolais tangu na lekiawa na za koloba pona intérêt na ngate ndeke na bandia wana za chaque jour ti les 16 et les 17 na zali na bino awa. À part Kalem Soussou, dimanche, ce qui est formation, il y a les Nako le Kame, Nako Pé Maga dimanche, Pona, Kopé Misamoto, Yalora Sokoko, Soko Kenei Kota, Babato de Pêche, Soko Za Kotea Pétrole, Kuna Place, Bazo Pompe Pétrole, Nocea, Yalora Sokoko, Kota Nordinateur, Nayo, la Nara déjà en direct, parce que l'air est grave. Oh, il fait tomber Mama Kambo Likolo. Il fait tomber ma makambo likolo, et za makambo ya, boketu wa yambote, yokute, awa tozo bundela, bangala te, peuple congolais. Soki mota ebisimino ke, oh tozo bundela lidera bangala, bobise bo zila nano, ba libere kongo bo tozana simanaye. Awa makamba lidera baluba te, mes frères. Boti katribalisme bande konabiso akasai majorité bozana simande konabino bozomo na bineke il dirige rien, il contrôle rien, il maîtrise rien. Parlement ya nani ya kanambe, sénat ya kanambe, ba gouverneur ya kanambe, ba bukumese tout na 24 communes ya kanambe, imperium ya militaire ezala maboko ya kanambe boye bisabiso kanamba kewapi Kanambe azo dirige Congo. Et puis, ba ministre, on a bon moni. Oya majorité à Kanambe. Soki ba tse moutou ministre économie, ou bien ministre à coopération, nasimakuna, ou bien ministre information, boye ba ke, mende mout azo dirige. Ba boy koubim sabilongi na bango, ba tse ka ba pion na bango betikete, men nasima na ba biro, bango ka ba siba okari na ba peti na bango, binoumou zalaka etikete, bango ne moutou ba bando travaye. Il y a un monde qui est Rubero parce que Rubero a la carte ya kopi ya Congo. Rubero a des moutons à foutre à ma pasteur. Rubero a des moutons à se corrompre. Bande konanga. Il y a un monde peuple congolais. Mboka ekei. Mboka ekei. Bolo mana distraction. Bande konanga. Kinshasa et Zagota et la biso. Soki touye et belé. Soki touye et belé. Il y a une association et Zali. Ba groupe ko ba peuple mokonzi ba groupe boyoka sonite eza bituma moto mokote eza ya ngaite ngai pe nazali lokola yo lokola ye kuna do tozo défendre kaka mboka na biso bande ko ngai les seuls mabele wana onza batikele biso yango wana tolinga tozonga simate parce que tant tozozonga sima nzamba kotuna lobi biso ba compte na bimisa kyo libanda ngo kanamba zali ana France ana Londres ana partout il faut tout défendre mboko so muta meko simon angela okubengele pour on a droit ya ko se défendre so muta meki ko toucher yo on est loco nikaye parce que non nulle part ozomon ya mwana tulubi ya lora sokoko bitumbo place tozo kenenango ndenge toyebisi bino ke les 16, les 17, les 18 et koza la journée à baction. Journée à baction à Bruxelles parce que toko tika mboka na biso ndenge on a te. Exemple, ata tozalaka bazo bango, ata tozalaka bakizengi, ata tozalaka belela,
ata tu zarabe imumu, metona droit mokolo moko, ya vi na biso, na neko to kalisa yike, azande kuna biso, tu zane vision moko, okrende ya lingya ki no saka histoire, bande kune ba mona kaye na tapis rouge, ba mona kaye na bavion, azo lobi azana Zambi, lobi azana Angola, lobi ake Japon, kutambola kaka daleta, Vitali Kamerhe aza ko pie, luka mousu na, na adresse ango yale na ko bimisa ango lobi, Amida Otosumba, 3 ndako na nyangwe, numéro 261, soki 200 combien na ko bimisa ango lobi, bo kende pe boko verifie ango kezali juste. Do, na, na delvo kuna sombi immeuble ya, 3 ndako ane sali, 1 200 000. O Amida Sombi, sikoyo, ndako ya delvo kuna premier une école militaire, place of Kamerhe Sombi, ndako ana 1 800 000. Do, Azako yube bola ni meme makambo a 15 million. E yindeli yendege yalea tuna informasyon tuto zwa. Kamerhe uti kurate avese mono kukute tengami. Do Kamerhe momeli bangi. Amida momeli bangi. Lelope, jibe pati bana nena bafer suraya. Na, na daida kumo binga mango femme d'affaires. Do jibe pa kumina bakop na jiba libanye. Ale pusataj, bazi dosye, bana neba memeli. Ba memeli Amida, Amida memeli, amemeli mobali na ye kobise, oya beba pola asini. Do, peuple congolais makambe zoli kana Congo, eza grave. Eh, o le mboke za la l'état, men na Congo, touzan occupation, na batafou, na batanko, ba tueur, ba criminel, ba assassin. Yango mon touzolo bake, les 16 et les 17, boya ebeli. Yango pe si tolobi ke na ba sitingi wana tukukaba ba sede gratuit. Bo beta, bo yoka, bo kota, bo kota. Hmm? Tukutinda ngona ngole pa ya loga sokoko, tukutinda ngona braza. Bo bako pirate, ba pirate. Tukutinda ngope na kichasa, suki bako pirate, ba pirate. Men, necessaire message, ekome la bako ngole tu na 4 coins. Yamono moni ki tu sala ki son, tu tinda ki yamona ba WhatsApp, tu tinda ipe ba clip na ba WhatsApp, tu zako tuneka ba clip, na zako continue mobilisation po na kosove mboka na minu, na zo sala par nangay, men muta zo sungangay, yalo raso koko. Na koki kobombe la bino te ba Kongole, muto aleki yalo raso koko azate na bitumbo nga na bundi. Na mona nan muto, mute mamala mute, eh? Uzomona kia, no, nde konanga na suteni ba Kofira, ba Werera, ba Farira, ba Jibira na Angola, mena zomona bango, vina bango kaya desot. Mena etidia yon de konanga, bitumbo uzomu, no, togoti kakongote kameme mbokana, esala kibiso, ebota kibiso, epesa kibiso, esala kitu, elobela ki Angola, na oni na diskura mobutu. Koma toko misa, Congo faible, n'est-ce pas? Il y a un président Denis Sassou Nguesso. Il fait beau sunga Congo. Bino batu bozoli ambongo, batu oboza sima, kanamba futa rabino na braza. Boye bake, batuti bako tape parabino, ba infitra bino. Lelo na Angola, batuti bako miko sala ba izini ya ba cigarette. Président Lorenzo, service à renseignement ya Angola, président Lorenzo, bo faire attention na ba Vital Kamerhe, Kagame, Félix et Tilo Lokutu malionnette ya ba malionnette na Museveni. Kagame ona akoma komela ayakina ndekone mokobu. Kagame akoma komela makila. Amela ka makila pina vani bazo mela makila batu. Ndenge zomona bibembo musubo zomona na Kongo muta kufire izate o bakati ekingo makila ano so moto batika ngo na chase na bakati ni bamemele ango Kagame na Kanambe na Museveni yo mona mboka nini bato bakufa kulika deuxième guerre mondiale. Pe silence na monde entier. Silence muto asali crime o ya bomi kulika meme deuxième guerre mondiale. 40 à 45, mais yé wana vani. Eh? Mais Mobutu, bako sela ka yé makambawa, o Mobutu a sali massacre na université. Kanamba kota katiko beta massas babali réel na inikin. Communauté internationale bakisala yam. Kanamba kota ti na ba église ba la kisa mwa. Azo bouma batoti na kata église. Nana, yosoka ba américain, ba lobby,
ba français ba koki koloba te po bazo mela makila soko moni na mboka moko bato bazo kufa lokola banjine pe mokili evandi silence loba mboka wana ekoti peuple akoti na malédiction bazo mela po ife bato ba franc-maçon ba ma grand magicien à monde ba trouver kuna komi bilanga na bango ife ba bo ma peuple congolais na nzala na makamu susu na batifo po ba mela kamakila ngo to benga bango ba vampire les vampirés les cannibales bon ba to na bazane ngo na peuple congolais boyoka Congo mama mawa bomi yoka pe mawa bomi yoka mawa bande kunangai bomi yoka mawa tuzana mabele mosute bana inikin isa iese iptp bande kwa kasavu bungiri ngiri yolo Mombele, Limete, Kingabwa, Barumbu, Komina Kisasa, Lingwala, Bandal, Kitambo, Delvo, Mbinza Pijon, Mbinzi Pen, Mbinza Delvo, Okena ba Monga Fula na ba Cité, Salongo, Cité Verte, partout, Boe ba Gombe, Boe ba ki, Bande Kunanga, Soki Bomi Liberete, Bobano, Bozozila, Gouvernement ya Kanambele Sabino, Ekole Sabino te, Boko kota na libulu grave. Boko kota na pasi boko grave. Tala Félix Tshilo la zoko sabato. Oh, classe Ofele. Mbulo, classe Ofele. Salaire a kombi pa ba maître. Maître a zozoa, c'est $50, peuple congolais. 6 mois impayé, 3 mois impayé. Bako tika ba, bon bekol, bato basala, bekol na bango privé. Bekol privé na kisasa. Bako tika ba beleve ba ya, e garanti nini. Oya garanti budget na bango 4 milliards sur 5 milliards déjà bazo mona 66 ministres na 66 ministres chaque ministre ayé na mafia na peuple ko mona mbongo wana peuple congolais bofungwa mako bande konangai bofungwa miso bande konangai yo moko bozo mona bidaki bozo mona ke 66 ministres na 66 ministres talabota la bangonde bazana bata bampiak batie bangoka ba figira siko ba batakana bazana sima bayiba bango bayiba nana ko bongsa mbokana ba Rwanda bayaki po ba pesa bino demokrasite ba Rwanda o makelelo Félix Azoro abana ikolobawa état de droit o état de droit o état de droit talakande komoko Arda Kabambi akangi na ngaka photo pamba akita aéroport autant que opération na Italie akita boy bakangi 5 jours grâce ya ba organisme à droit de l'homme na ba avocat ya syndicat de koloba tebele ngape na intervenir ba otobi misaelelo abimi lelo directement ken hôpital pota efungwami soins exacte ba botolier passeport ba botolier ba kisi o docteur Nitali ba pesa ki bomo na mboka bomo ye Félix Tshilo la se noke état de droit kanga na do o ya kangi na nga photo et puis na kata makambo wana Peter Sokinani ya bazalaki caméra zalaki bazalaki na ku ya batebele moto moko kutu ya kanambe bisi bango kombo na eso ni na kotanga communauté ayebisi bango oh oui na kutanga po polele arimo vasaka na bisu bango oh bokani moto wana metang boketu wa yamba finga binu boyi ba mia boketu po na bando tambola na Félix bando tambola tanga finga ka kanambi binu bo bando ko sekati sike komi tour na binu bozo kante bobi misai nde kwana utuko bi malelo asambi te pa magistrat lobi makambo ezesu na niveau na ete e komi na niveau a procureur babundani ba droit de l'homme ba tubaye babe non bo la service lo komo bomo moto na kaka aza pemel na ngai bomo ngai moko ko sala ndengeni ngai moko wa yambo ko sala ndengeni ya ona prefere na sala television na ngai boko to tv bo s'abonner bande ko na ngai bo s'abonner bele mais na bandoleka toujours na Facebook na ngai na bandoleka ba ezoleka na YouTube bo s'abonner bele pour faire na la président Kongola za mutute nde motaboma motakoboma kuta musikate motakoboma za nakata famille na bino motakoboma za nakata ndako nayo Kongola za dangereux ba Rwanda yo se mona
ba Rwandais bazo boma batu Congolais na sa bomata Rwandais moka pa na minasa 98 tanga muse to kangaka bango lokola bambindo ba soda kagab to tumba tumba bango wana bozila makambo ezoya na moto makambezoya ezoya na moto ya lora sokoko il fait to soutenir général ya kotumba po makambo za pre il fait to soutenir général ya kotumba za leader oyo incontournable soki est ya Congo ozomona ke ba ivandaka eza grâce ya bande kona biso a mai mai eza grâce ya bande ko Butembo Beni Goma Bukavu Uvira Bunya Kisangani po nzamba pesa force moko na ba Congolais ba sali tout ba séparé ba sali tout ba divisé ba ko kite eloko ba ko divisé kaka bande ko ya village ya Félix Tshilolo pas bango tout mais presque majorité bazana simande kono bango ba préféré ba Rwandais ba vanda Félix ateka mboka ba fabriqué ba makamango bazo mona me bazo sauter en Italie bango te biso to défendre mboka na biso biso to bunda nyoso poto libérer mboka na biso peuple congolais bo banga te ngana zali télévision na ngana katanda kapa o ya dimanche tous les gens ont commandé ce que je crois qu'il lobby, mais chaque jour, dans un katandako, nous avons fait un message pour Facebook, ils ont Mokili Mobimba. Bazola nanga Mokili Mobimba, nana ba mi plein, bozola nanga. Yango na lobby, au moni kalito, bozozoa, bozongo pe na boko de TV, lokola ne bo mona CNN, TV5, et makamibili, mais apprendre. Ce total ne m'a pas mis au Kenya. Y a le rasokoka somba ba caméra. Kaka na katandaka toche bobubu. Ezole kana bokoto bokoto TV. Yango no moni na yake apona ko yip sabino. Message za moko pour mobiliser peuple congolais qui les 16, les 17, les 18. Biso tout aux ala na Bruxelles pour na tout défendre Congo, peuple congolais. Bon mona bande ko à Soudan. Likolo kaka mapa imati. Président na bango ake. Bon mona bande ko Egypte. Ba telemi na place tari, ba telemi Mubarak, Mubarak ake. Bo mona bande ko Algérie. Ba telemi ndeko na bango président Bourtifika. Ti asengi bango pardon ake. Ti na sikoyo gouvernement za na Algérie te. Po balobi ba militaire en effet ba lungwa ba sali trop. Ba sali trop ba nokoli peuple. Il fait ba ken. Bo mona bande ko Tunisie. Bo mona bande ko Burkina Faso. Biso toza capable toko zali milier en Afrique te toza li milier toko moka ba meme lokola ba moto bazo boma biso metozo tala ozo bang vanda na Belgique na France ozo bang ya marche o ba komona nga depo ke ne Congo o ganya nini douane ya cher ya Congo mbongo tubo futa na douane motazo ango deyo mwarungiza azali papa ya mwasi ya Kanambe ya Rwandaise mbongo tu ya douane na maboko ba Rwanda mbongo tu ya richesse ya Congo pétrole ya soyu miba jekamine kilomoto corta peuple congolais tala mboko ka Congo ena budget ya 4 milliards budget ya université libre de Bruxelles bomona Angola Yuti na bitumba kuna na mboka ya lo sokoko. Yuti na bitumba 22 ans basisika bitumba na 2002-2001 awa directement bomona kubanda 2001-2002 kena na ngula poto bato mboka tu pase zanga kate mais santé ya bato yangonde numéro 1 éducation ya bato numéro 1 na kati ngula université moko na basali bate ya bato lingala balo bana français pe balo bana ki portugais président Jean Lorenzo ate université ba professeur batangi se rappelle lingala na katangula tala niveau ya valeur ya bande kuna biso bazozo biso ba congolais mais biso moko to ebi valeur na biso te yoka soko défendre vie note yona yina ikuna na ko défendre vie na ba ajo pe to komi bona ba yaro la sokoko to sali mili o etikali nombra muke il fait to se battre biso tout ini oya boy biso toti kiye to compliqué te soko ozo finga ngai pas de problème finga ngai finga bana na ngai finga mama na ngai finga papa na ngai eza pas de problème mais soko le kokosa lokuta na koleka na ko se défendre
po peuple na ba komi no miro kangate peuple congolais litoi molai bana litoi mokosete ki tika likambo bo babo ki virus to vérifier tika to vérité congolais ke na kané mobimba peuple moko bazo rouler na ba pasteur peuple moko bazo rouler na ba musicien peuple moko ba kuba awo mona pina ki oya ze étranger mazo ko sangai mazo ndima ba faiblir bangona na nzala ba faiblir bangona na ba prière ba faiblir bangona na musique do peuple a tonu yo mona mboka nini bato ba oboti mwana azokola na tapage boye bisanga na ba Belgique na ba Londres na ba Canada na ba herbe yo beta musique me ba kwa kukanga yo ba kangi na ndako no bimi nana ngwa kulinga tapage na mokili eh boum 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 batoto alléluia alléluia vérité zate vérité zate yangwana boku misanjambe lokola biso bay oyo tozali toboni mingi échec ou bien pas échec toko continuer na bitumba poto ebiki nzambe atikala okosa ba congolais te po mabilone za ya biso ba congolais. C'est ça, peuple congolais. Tant que vous avez un pasteur, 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 vous avez un osumbeli mama osubeli mama osali mama zo memao tia ki notika kono na klasi na papa ti okomi boye ozongiseli mama nini ozongiseli papa nini eloko ni ozozila nzambe apesa yo po nzambe asalaka mokiline na 6 jours 7e jour apre maka ba profete to tiaka na mabele ya Israel po na expliquer bino kan Moïse ayaka kala histoire Moïse ezale lote ba mila na ba siècle na ba siècle Joseph mwana na Jacob tangu babwa kie na libulu bandekono bateki yake na exil Joseph akena na Egypte Egypte nge kota nzala zala ki étranger mais aibisi Ramsès soko tinga wana il fait homme fort homme courageux oyo akope sa bilan et puis li nzale kota ki na libota ya Joseph alaisa ki bandekona ye eh ona sala ki mpona Israel Daniel akena na Babylone na Irak abunda abunda te azonga na bande kona na mabele moto moko akoki kobosa na mabele te eh Abraham abundela ki mabele eh Abraham tango bakangi Lot noko nae alanda zwa mbele akena kobunda bisi nzambe ata sala ke erreur me babo maete pesa nga makasi na kino libere noko nangai me bino ba passer kongolo bo pala kalani au bout de l'Europe, machine en bon, on a des églises en Europe partout. Mais, bah, envahir mboka, bah, envahir mboka, bah, teki mboka, bozo lo bayangote, bozo, biso toujours vivre makamosusu, bino ba passer, bozo apprendre makamosu, yo passer aux zones demandées, qu'on a pas salaka na pouvoirana, ou à pamboami, non. Peuple congolais, boza la juste, na mission, ou bientôt pona, kaya tenebe po, ba Félix et Tchilolo, kanambe, bo tu bazalana baza ba diable bazali ba farao ce sont na ko banin ba vampire ba tomoko baye pona ko exterminer bino kaka eh tomona nani Samso akene na kobunda contre ba gouverneur à Gaza akomo bimana Dalila ba Dalila iko beta secret to yebi secret à Isfa, Makambo Samso Sala, Touyebi, Makambo Adassa Esther Sala, Touyebi, Isu Makambo Apôtre Paul Sala, Touyebi, Prophète Élie, Jean-Baptiste, Alobela Ka Hérode, que Hérode, Tika Kobimana Mwasa Ndekono, Ndekono Akufite, et à Makamba Kala Basek, Bongo Yalelo, histoire à Lelo, toujours vivre dans la Congo. Pour un Nibino Bozolo Bangote, Isole Kelangai, Bozo Fungola Kaka, Fungola Ephésien. Fungola Galate, Fungola Lick, Fungola Mate, Fungola Nini, Apocalypse, Fungola Boy, mais Bato Batu Kutanaka na Saint-Esprit à Jésus, Bamonde Bakumaki Sangumalamu ya Jésus.
penso moni bango tu ba kufa mabe bato ba boma bango kaka ba politiciens misona moko moko ba yekola Jésus musu ba kata bango ba metu ba musu ba boma bango po oya kutana na Nzambe akobanga liwate oya kutana na Nzambe akobanga moto azotangisa makilate yango moni papa ale moloto alobaki mate ya musu sezana kongote mate ezakaka ya Congo vérité tozalaki na mamolang na papolang wapi bango bakeli bela awa pe na pise paser muchebela utokufa na kata ndako eh tu bazani bili boy ba papa ale mulota tika e profesi ke e kokota tina ba santuel na bino e kokote la bino ba paser o vanaka na Belgique ozolia peuple congolais mbongo o boy koloba vérité tu préfères o gagner ba mbongo poko no tonga ba hotel franc plus que ba hotel ba passer diaspora et belé na majorité ba tongi hotel ba flat na kisasa hein et belé ba somi ba ndako ozomona passer a joaka ndako po ba andi mi ba futela ke ndako 4,000, 5,000 ozomona ke exploitation na ndengona mais to moni ba Jacob ba pesa ba to misala hein après maboko la ki ba bilanga Isaac akuti bilanga papa naye Jacob aboko li bilanga papa kimbanga bandai kusana izina mafuta basala nzambe nini kako pakula kachoko basala nzambe nini oyo baligika kukosa peuple congolais lubaka lani ba prophecy est-ce que peuple congolais na momo tona besoin prophecy eh tona besoin prophecy te tona besoin repentance repentez-vous tona besoin ba congolais ba changer mitema ba linga nzambe ya solo mabele ya Congo po nzambe ona ezali nzambe ezali mabele ya Congo mate ya nini ba passer partout bozoloba bo expliquer biso bokozwa bato na église longba tongo ti dimanche bolobi makamba Congo te bo betra kama ka Israel Israel ona zo buna na ba esebola Israel abunda kana Libye na Syrie Israel azo buna na Iran Israel abotoni mabele ya Pakistan ya Palestine Israël a zoboa kababombe. Israël obolo bakawana. Bango bazana bitumba. Balingrate, mabelo bango bazwa mouta botola. Bino suko bozana mabele. Kagame moulaye lokola. Lokola kisasa ukasa motumoko. Ifala gano betata basket na Miami. Yena ndekune umutu. Mutu lokola nkoba enjende. Moseveni. Bazo kosake. Obayokani. Père Koti, Bayo Kanipo, Baluka stratégie, Bakouvani sa pouvoir, ya Félix et Tulo na ya Kanam. Nekonangay, Kanam nekazana zo sepela. Hein? Bo sepela. Mvule betaka et kataka. Toko défendre mbo kanabiso, naba tanyos. Toko défendre mbo kanabiso, toko loba. Nakukanga monokote pour l'amour du Congo, nakukanga monokote pour l'amour du Congo, nakoloba vérité. Nakukufa pete, mutakubomangate, nakukufa te, nakomona libération à Congo. Nakomona libération à Congo. Parmi ba libérate, naza pe nakati, nazo santé. Naza nakati. Nana kurubanga pona loba vérité ponani. Naza hypocrite te. Ngaza na remesa kanzambe eh bana nga babimi baza ba universitaire eh français lo koni tel bila bata français na ba professeur université ba vunda o ba ke malilo ba mapi muluba ba mokola pombo bata bo meme na ku bangona ba kotanga ka katina lelo ba mbure ka pepe ba salini na Congo bo sala ka ta limetite alimete utaka libanda bougi libanda bilambo na bolata ka batombolo ba ku utaka libanda bo fabrikani baninga meme na Turquie awa bazo fabriquer bato ba ko soma ka bilamba na Turquie bozana coton bilanga koto boboma bilanga mbila boboma bilanga ya te ya Bukavu ibanaki kofunuse oto benga ka nitol ibanaki kofunuse Europe mokinumba bozwa bilanga boboma botikile bato bilanga ka ba eglise bralima bra Congo bato balangwa ka bokomi kozwa ba masanga ba nkoru ba makambi bile masiba indie bato ba jeune bakomi mine longwa tu jeune mokatiki mandefu bwe akati kolokola pakula ngo mafuta mbila mboka nini ndekonangai
yaloga sokoko mbote mingi na na Willy Lindanda na na Lausanne Willy Lindanda merci mingi honorable camionnette mbola descenda fumukimba tuza awa ife tolo ba vérité muta kubika na vérité muta kubika na mensonge te na lokuta te peuple congolais boyo kakabango te baba ta lokuta baba ta lokuta to sengi na bino ba pasteur to boza dimanda de 16 de 17 boban obina bazana nzambe bobimisa bato na bino na bino moko boya boya ba militaire bozalaki na DSP SARM CETA garde civile bozawe belé na poto depuis ba bengana na bino na mboka 1997 jusqu'aujourd'hui ata militaire moko azo courage te ya ko défendre mboka na ko bata mata kobeta kanambi lance roquette ata na Félix Tshilo. Tshilo la zo ya teki mboka pe boyebi yango na banda ko nyonso Europe. Boyebi yango ke moto ya teki Congo. Siko a zo ya ese boko vanu. Bo kolakisa maele na bino. Bo ya kolakisa ba strategi na bino. Biso to za wana to kozala wana. Po na ko defendre mboka na biso. To kozala wana. Ya ona bi ba jene nyonso 17 ans, 18 ans, 19 ans, 20 ans. 22 ans, 23 ans, 25 ans, tina likolo ba jeune nyonso, o ba botami na poto, boye ba ki vina bino, eza médiocre. Tala botangi ba classe, me yo jeune mobimba, o vani na Belgique, na France, partout. Yo jeune o vandaka, o vani na poto, o kena kongote. Vino mombeza ko se fondre ao. Yalora sokoko l'air est grave. Yalora sokoko l'air a sonné. Moment où il faut qu'on mette ma batopina, l'icolo n'a pas encouragé. N'a qu'on banga moto mon côté, moto mon côté, on a perdu à sa tête. N'a défendu la vie, n'a pas la vie, n'a pas la vie, n'a pas je suis toujours le même. Surtout, le losso n'a pas la vie, n'a pas la sokoko, a continué la vie, quelque chose n'a pas c'est normal. Bobo bano bo ke tu ba pese mbongo na katumbi bo ke tu ba sobele ndako na nazulu ka pe ndako ngona mona ka ngote ya ngona lubaki ke na tikiri bino no ba politisi na bino boli ya bango bozo ba ndako oto ebi place ndako ngoya lina lemba na kasavu na gombe na ngiringiri na bumbu na selembao oya yebi ke politisi ba pesa ndako bo ke na kadas bo se na mikanda bo te kaboka bolambongo Boka bola mbongo. Pe binu ba peuple congolais bozo mona na ke boketo na mabena na malamu na me ndiko na bisa bondi mututu azara ka nere mututu a dekonaka mututu azara me bozo mona na ke parmi ba musiciens a Congo ba wele ba kofira ba zo wele ba immeuble ba si ba bimaka na bana ba 12 ans 13 ans ba wele ra ba jibo bozo mona na garçon ya zo bunira na mboka sacrifice vie na ayemba ka banjembo na etoka studio ya lorati mbongo na kote studio ya lorati futi mbongo ba sete bima poto kabela bo pia ngai ne roti lumani lobi tango banjembo o ngana sali e kokota na site na ngai bo ko télécharger ngo o télécharger album na ngai o futa ta 1 dollar e kote 1 dollar e kote c'est normal soi congolais tout a télécharger CD na ngai 1 dollar Ozo pona bitumbo nga na bundi. Est-ce que ça m'a bé? Et ça m'a bé pour défendre bitumbo nga na bundi. Yangwa na tozo expliquer bino ke peuple congolais, bokota na ba distraction te, mais bokoto, bokoto, TV. Et ça, c'est na YouTube, na partager. Awa, bo s'abonner sur Monica Rouge, bo s'abonner, parce que, et ça l'a bien. Dialoga sokoko, zambe ya batelo bandeko tout, oyo. Par landingai na Facebook chaque jour naza na Facebook naza ko continuer to luka d'ici là beaucoup soit portable a kitoko ya lora sokoka osomba ndeto bando chapo na qualité et bi malikolo pour permettre que na bokoto to zoka image ya qualité pour avoir souvenir merci mingi bande ko nyoso bo landinga na 4 ko ya Congo na lekaki kapona lo ba bien abiso tout ba congolais lobi pe na zaka pona ko fortifier bino ko motiver bino pona to bunda bitumbo ensemble to longa bitumba oyo
Yalora Sokoko, Zambe Abate la Oten de Monet, HM Bougar, Yamobali Yalora Sokoko, Obo Yalora Sokoko, Tenosengamunda na Libye, Oza passeport à ba Belge, Obo Yalora Sokoko, Okena Yemen, Osengingunda Papa so passeport à ba Français, Obo Yalora Sokoko, Okena Afghanistan, Obo Yalora Sokoko, Okena Syrie, Osengamunda Po, Yalora Sokoko Nde Makambo, Yalora Sokoko Likamuna Motote, Sokoko Nde Makambo. Merci mingi na batu balanda kingai. Rendez-vous lobby na 21h30 ingeta.